Mbote nabino balandinyon sur bosolo na politique kimi ala mabota nabino Mbote nabino balandinyon sur bosolo na politique nazo banzete boza malamu sika bozali ngai ndeko nabino Israel Mutombo sango mokonzi awa nazali na Johannesburg depuis une semaine passée déjà na yaki wapo na musala lelo ndenge toujours ba présentement bo bomoni na za na aéroport pour naza ko kamata avion mususu naza ko kende na Cape Town étape ya suka oyo etikali pona kozonga lisusu Johannesburg avant kozonga Kinshasa na ye liboso na bino likolebele tomonani te sango moko ya pasi ezali voilà pourquoi na ye kosolola na bino pona koinformer bino na yango bandeko balanda bamesani kolanda bosolo na politique libanda ya mboka to baza na Kinshasa mais bamesani mingi kolanda ngo na YouTube bo constater que vendredi samedi dimanche tozali à mesure ya kopesa bino ba elimate pambate bato ya mitema mabe baoyo baza kobundisa musala toza kosala baoyo baza na motema likunya baza kosepela na avancement ya musala bosolo na politique te baza kobundisa biso ba attaquer compte YouTube na biso sur le plan informatique ba kosi makambu na administration ya YouTube kolobete biso bosolo na politique to diffusaka ba message moko terroriste boyebi ke mindele baza très sensible na makambu wana tango ba moni ba message ya modèle wana ba komeli biso sima kosolo na bango ba sengi biso dans un premier temps ba suspendre d'abord compte YouTube na biso ba émission ezali na kati bato bako koma na bango kotala mais tozali à mesure ya kotia ba émission te jusqu'à ce que basala audit na bango soki basali banquête na bango nde ba kopesa décision par rapport na bango et loko ane pesi pasi pambate bozali plus de 23 000 abonnés. Mais au-delà de abonnés, vous avez des milliers de Congolais partout dans le monde. Vous avez des messages dans la politique, dans YouTube. Vous avez maintenant la difficulté, moi, vous avez des alités surtout dans ma live. Or, actualité politique, n'amboka pour le moment, et ça m'akasse. Na yango wana, équipe ya bosolo na politique, tu as une décision, il y a que ça la solution moko temporaire. Tu as un compte YouTube, mosusu bosolo na politique officielle. Par la solution temporaire, tu sali yango, juste en attendant. Bango YouTube a fait sa biso solution par rapport à l'Ikambouana. Ne loko to sali, pour permettre bino bolanda live, to continuer ko tchaba émission. Bino bat bolanda ka bosolo na politique ya pamba, boza la difficulté à komona ngo mikolo, mais bolanda mingi na bosolo na politique officielle. Panza sango na ndeko ayebagite, monguna za ko bundisa biso mesengo ezali po, nzamba za na ngamo na biso to kolonga bitumba wana. Bobonde la pona nga mingi na za libanda mboka, to e tourisme te to ende koluka. Makambo kola kisabino na mboka na kozonga kala mimi bobo ndela pona mobembo na nga naza kosala nazonga pe malamu nzamba pambola mbote nabino balandinyo so ya bosolo na politique kimia na mabota nabino.